Bonjour mesdames et messieurs, merci de votre fidélité sur Congo Live. Lelo tozana ndeko Bernard Walasia, ndeko Bernard Boni. Kimia, sango muke, sango nangai, sango mokonzi, kimia vraiment ezali esengweza nango mingi. Tozana bien? Oui, tozana très très bien, par la grâce de Dieu yanangai. Ok, quelles sont les nouvelles? Oui, ba nouvelle ezanango zralalala, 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 nenga toloba nakini zralalala. Donc c'est-à-dire quoi? Avant toi bande mission na biso tozala na moi l'ICC pour na côté le peuple congolais. L'ICC za mukel lelo ya kolobake soko moni baboyo na ndako. En tout cas, yebake wana balingio lisusute. Soko moni baboyo na ndako eza ya yote. Donc bima na yo balingi na yo te. C'est ça. Bien. Tokoti na baktualite na biso ya tongwa lelo to alendi. Ya yambo izaka ke kolobake, France alobali susu. C'est-à-dire quoi? Ba far de se na biso, ba utiko boma 4 Français, ba o bazaye kote ya M23. Na 2 capturés. Alors, vis-à-vis na nyoso wana, France alobali susu. Parce que amesana kosala ba jewana d'une manière clandestin, mais cette fois-ci ba ye ko bimisaye na mpoisa. Frappe M23 a zwaki na mikolo yoti koleka ba ye ko kuta na kati ya frappe wana bibembe ya ba M23 4 Français morts. Alors suite ya frappe nenge zalaki na ngoma kasi ba misusu wana mibale ba kimaki na bazamba na bizu telmake ba yebi na bangote ba yeko koya sikoyo na maboko ya ba FARDC. Na minute nango tozoloba ba tuwana ba deja na maboko ya instance na biso ba ko répondre ba ko yebi sa biso pourquoi ba yaki kozala okote ya 123 ba compatriote na biso ba kongomani. Tant que toi ça nabino awa chaque jour que ba français wana ba batuma be balinga toujours kozala côté ya M23 po ba takakataka kabiso tala sikoyo nenge nzamba likolo ayokisi bango soni na ebisi bino nzamba likolo ayokisi bango soni moko ya kosakana te 4 bibembe ya ba français na 2 capturés bango wana je crois na minute oyo ba okende kin, ba kende ko répondre, ba kende ko se justifier. Tant que yeb sarabino wa chaque jour ke, ba français wana, ba za ba tout moko boye, ba za ba hypocrite na faso oyo, ba linga ko coopérer na biso. Parce que eye ko mona na combien de fois ke, ba za toujours des mèches avec les rebelles. Tala nenge nzamba likolo, a yokisi bango soni vis-à-vis na frappe oyo, ba phare de Senabiso, ba salaki, ba M23, ba beta ki bango ya ko sakanate, jusqu'à ce que ba yeko perdre, ba mercenaire na bango ba français wana, 4 morts, voulais-je dire, 4 morts ya ko sakanate na décapturé. En tout cas, longonya mingi, na musalo ba phare de Senabiso, ba sali, ba sabote pena rebelle, malgré rebelle, azoya na mangungu moko boetoyebi, finalité na edesha. Donc, awana menito yo, to pensi vraiment bravo et belé na ba far de se na musalo basali ba saboter rebelle jusqu'à ce que ba perdre ba mercenaire na bango ba français wana na décapturé. En tout cas nzamba likolo aza toujours côté ya République démocratique du Congo ye wana azo yo ki sa toujours ba dongolo miso soni mwana mboka mese le journaliste. Mais c'est Bernard, cette information vous l'aviez tiré où? Ah papa source. Ils ont là nassi ces missions non la qui sait. C'est frappe bitumba na bitumba to. Oyebi très bien que bitumba za na katambo kanabiso. Muto azo bondi sabiso eza Kagame na batuna 123. En allant encore plus loin, Kagame za na batuna yo bazo fournir ye, ba soutenir wana, ba soutenir ye, c'est-à-dire ba français ba impérialiste wana na ba américain. Alors ça ba partenaire na biso. Ah.
au lobby yango bien ba français baza ba partenaire na biso tala siko yo niveau ya ki partenariat ya hypocrisie nzamenenga yoksi bango soni mwa mboka na lobaka nayo chaque jour na oti kutukoloba lise sawa soko moni mokolo nda kwa bengani yo na nda kona ye yebake asa ye moni ke ba jeune nayo eza ya mabe nenge tozobo ya deja to sito lobeli 1-23 abima e ya sekutu ebima na monisco ebima donc c'est à dire to boye to lingiye to lembi na ye vis-à-vis na ba frappe oye ba far de se na biso ba salaki ndo toke kukuta ba français wana ba mort ba koufi na ye biso mwana mboka ba koufi na de capturer ba o matade kutu ba si ba matade deja pepo ba si ba mandak deja pepo ndi ango zo mwana mwkwa ntombolo le wende die Félix Antoine Tshisekedi azo yeba ayeba ki deja ba toyo bazo conseiller butu na moyi raison pour laquelle atigela ti bitumba oyo ta parce que ayebike akozwa bato ebele vis-à-vis ya M23 bato ba sima ya M23 akozwa bango ebele monsieur le journaliste nazo ebisa yo c'est ça monsieur le journaliste vis-à-vis na frappe le kanaki toko yo mona bato wana kute suka le kaka wana te na bitumba mususu ele kanaki na bakote ba kibumba to boma kisu ba mindele mususu na biso batwana baza souteni na monde entier talaka République démocratique du Congo mboka yango moko monde entier zo bundisa yango yebsanga siko ni tete nzambe te kote de la biso fachi oyo na ni tete nzambe te koza kote na biso. Parce que na ebiso monsieur le journaliste Congo ezo existe lelo c'est grâce à Nzambe. Na grâce pe ya mokonza mboka nanga dediaka Congo na biso na maboko nkolo. Ya mozo permettre lelo to mona ba dongolo miso wana to mona binemi na biso ndenge bazo zazana biso na moyi ba ye na poso meme ba ye ko ba voilà to ko soana bino to ko zana bino bien to ko salisa bino bitumbo yesila. Zoka na butu bana bango batuma be. Bana bango ba sata na bandoki. C'est ça, monsieur le journaliste. D'accord. Oui. Pour ça, l'information n'est moussous. Information moussous. Information moussous, on a yébissio. Au moni la fois passée, soldat Oyo a koufaka na station kote Andosho wana. Au ballon. Au capitaine, on a FARDC. Oui, à Zaki, le maire FARDC, mais na yébissio, c'est quoi, yakoka mouzanini. Tout n'a pas zanini. Ya koka mweza nenge nini ya na yebisa ko juru wana ke la fois passé ke mutwana za Rwanda zaki muto mabe ya koka masiko eza nini yo kasiko makambo ya koka mweza nini ba Rwanda ba ye ba ndeko na ye ba ye ko réclamer corps na auditora militaire j'étais là siko ba ye ko réclamer corps wana ba lobby ke bo pesa biso ndeko na biso to kunda to zo ki no kunda na Rwanda tale loko kamusa ki biso. Heureusement, tous les armées sont professionnelles, bien instruites. Donc, ba lobele bango clairement que oya bande ko salela Congo. Nde bongo Congo e ko zoyer en charge e ko kundaye avec dignité. Mm-hmm. Ba kamwe ba insister kaka. Na yebso incompréhension e bimaki ya makasa on auditora. Na auditora ya ya na zala ki ora parce que na bando lande l'affaire wana. Ah. Ya kokama nde ngo na zoyebso ok. Tozaki infiltré depuis kala. Infiltration wana siko ye tindi ke Congolais azala ekenge ba Rwanda ba ko réclamer corps wana ba yebisi bango clairement ke corps wana nenga bando salela mboka Congo ebembe wana ya Rwanda na yebiso vrai touti ebembe ya Rwanda ebembe ya militaire na biso Congolais mais za Rwanda touti bande kone siko ba ye ko réclamer yango po ba kende kuna ngo Rwanda yango tozoloba ba nyamulenge wana ba ye ko réclamer ko Rwanda mais siko omoni siko eloko ko kamisa lisusu ana la encore plus loin ba nyamulenge wana ba lobike tozo soutenir Mukwege ozo mona ninga na yebisa ka chaque jour monsieur le journaliste batu wana baza ba candidat moko ya bimperialiste bakozwa plaster na katamboka na biso au moins nenga baza de mèche avec les étrangers toujours ozo mona non c'est ça tous congolais chacun a le plein droit de soutenir tout celui qui veut ça c'est la loi non na ba rwandais s'il vous plaît na ba rwandais attends
Tozana ba candidat oui, oui. Président. Oui, oui. Chacun hein? a le droit de soutenir celui qu'il veut. Hein? Vous n'allez pas. Donc, na ba Rwandais ba ya ko soutenir Mutuloko là. La candidat rwandais te tous les candidats sont des Congolais, des pères et des mères. Mais kaka wana wana na auditora jour wana ba lobi biso toza ba to amukwege. Bo pesa biso e bembe na biso, bo pesa biso kor na biso. J'aime ça. Oh papa. Oh zala ki wana te moi j'étais là. J'étais là yaya. Nazoye biso, c'est ça par rapport na ebembe wana ya Rwanda oyo akufa ki koto parce que zaina mission moko ya mabe pona mboka na biso. Yebsanga siko bombo alinga ke installé wana, soke ngesko bo mabato. Na station na e explosé. Alors omoni ba faire de ce na biso ba constant biso faire de ce balobi vis-à-vis ne loko wana. Biso, to si to juge déjà ma kamonyo so, en charge, bino bo zonga e panabino, Rwanda. Nde bongo ba zonga ki me, ba zo reklame makasi. Ba zongi na Rwanda, paske ba bimaki na Rwanda. Si yo moko yeb to zaza na yo, to yalaga yalaga na yo, awa yaya. To sirikilaga sirikilaga, awa po na mboka na biso. Oye ba for, musalo ne to osala ne to penanga na yo. To penaka. Alors, vis-à-vis ne loko na ba zonga ki Rwanda. Bazongi Rwanda sans ebembe. Au moins combien de fois toi le Congolais, c'est le moment d'être maintenant uni. D'être uni parce que ceux qui t'ont manifesté lokwana te ya kozala unité mboka na biso, ba dongolo miso ba koya ko tia biso maboko na bango likolo. C'est ça monsieur le journaliste donc vis-à-vis na ebembe wana parce que ba tobele ba bande ko loba ke voilà oh au moins asa officier congolais mais sans koye ba te ba source. D'accord. Oui. Information monsieur César Yaboy. Par rapport na Arusha. Awa déjà tozo le bana 123 bokanga déjà bisaka na bino bokene parce que Masolo c'est cela qui nango déjà. Masolo et c'est cela qui nango déjà monsieur le journaliste. Kuna ezaka ke 123 EAC ekende. EAC ekende. Na epsio EAC na 123 baza et lokomoko. C'est ça. Carte yo ezaki setikali. Ezaki carte ya EAC en convivance avec l'M23. Alors, nenge siko yo décision ebimike EAC ekende wana M23 siko yo azali susu na supporte parce que soka continue na ko résister. Toko bete lokola nenge salamaki na Kidal na Mali. Nde bongo ko se retrouver. Au moins force française et salaki 10 ans wana na Mali na MONUSCO. Changement zala kite. Alors, tango ba compatriote ba na mboka, ya Mali ba ngomoko ba zwa ki affaire na maboko. Mbala moko changement total, eye koko. Eye kokota. Mbala moko changement, eye kokota. Alors, cette fois-ci, na zwe pso mese le journaliste, nenga ka EAC, décision ebimi ba kene. Na tango ba zo kene. Soki 1-23, elingi, ekoze le sou soukotia zolo, ba mwona nengen ba gozoa. Sabotage moko, tina nivoka Kagame eko tina esiko yo akufa santa ko kobela sans kobela na ebision sans kobela parce que 1-23 ko zwa siko frappe moko ya kosakana te raison pour laquelle ozomona mikolo yo peuple congolais eza sima mokonza mboka fachi beton parce que vis-à-vis na ko fanda ne kaka na ligne droite ya koboya makambo nyoso bazolinga ko imposer ba impérialiste parce que bazo imposer balkanisation bazo imposer ki homosexualité kota na kata ya mboka na biso bazo exiger makambo ebele bele apesa pourcentage ya ba minerai na biso ebele et pas ya occidentaux vis-à-vis na makambo wana mokonza mboka tikali ferme ndozo mona peuple congolais eza na confiance na ye mingi komona na makambo nyoso wana tokotika la jamais kozwa président boyete président azo te fendre mboka na valablement te na niveau que ba occidentaux bazo yokela ezua baobi tokotika la komona nationaliste boyete c'est ça donc awa na minute oyo bye bye EAC aventure na yo esili nzamba likolo a confondre butu na moyi plan oyaki nango na kati ya Congo tellement que ngai na zobeta mabolongo yo po zobeta mabolongo mission ne kutikala jamais kozwa resultat donc EAC boke nabino awa deja toyebike mission nabino esili bozonga 1-23
dernier avertissement na bino yo, dernière chance yango yo. Donc tango EAC ezobima bino pe bobima. Soki bo salika ka azar, bo tie mangungu, boko ya ko se retrouver li susu na donc poussière moko na ta blessé de guerre ko zonga su na Rwanda te. Parce que toko si sa na bino on dirait époque ya Sodome et Gomorre. C'est ça, messieurs les journalistes, vis-à-vis de Makambo ya Arusha. Na félicite mingi, ba konzi nangai, surtout le loin de Dieu, président de la République. Le fait est ya kouzwa kaka, ya koutika la kaka na nzela wana, ya kou défendre mbo kanaye. Parce que yebike, oyo kaka Congo, nde mbo kanaye. Ako ki susu ko défendre mbo kamo susu te. Nde loko zo mona, bazo lingaye kaka. Tala nenge, peuple goma trase nenge zo loba chaque jour. Toko lala, soki mu kwantombola koya na butu, biso toko veye. Soka ye na moi, biso, donc, nous, cette journée, ça sera une journée morte, ville morte. Ba yebi pourquoi, ba lobi bongwana. Tozo le ka place nyo son akata ville, ba zo tout na biso, mu kwantombola koya, quel jour. Parce que ba bongwana mou ba zo le bake, e matae ki ta goma nyo se kozala, ville morte. Parce que ne li nike candidat, oyo, peuple congolais, Azolingae, partout nous sommes Azoleka, vraiment, et Sengomingi. Donc, c'est ça, messieurs les journalistes, vis-à-vis de Makamoya Arusha, Mathieu et Sili. Mathieu et Sili, à Tanenge, Bapé, Moussou, c'est rallié, na EAC, Wanabiso était subissoté. Koutou d'ailleurs, Tolinga Mokonzamboka, Tangwa Koleka, on a deuxième mandat, Abimanakata EAC, Wana. Parce que Eza, institution moko boeza ba vautour toujours au détriment ya mabe pona mboka na biso. C'est ça monsieur le journaliste vis-à-vis na makambo ya Arusha. D'accord. Ouais ouais. Information mosusu Bernard. Information mosusu ezaka ke bana mboka bino moko boyebi bo se laisser faire te vis-à-vis na ba dongolo miso ba malu vwango bazoya parce que monani clairement que baza ba tumoko yo bazo le cap pouvoir na bango à l'extérieur. Mikolo ezaka ke toza na unique candidat oya lingami na mboka na ye, c'est le numéro 20 Fatshi Béton. Alors toza la soudé to se laisser faire te mutu nyoso oyo akoya koyebiso makambo ezangitina vis-à-vis na mboka na biso yesikoyo azalaki wapi po ya koloba bongo. Lelo tozo kamwa ba candidat mususu opposition bazo ya koloba ke voilà bazo finga effort nyoso oyo mokonza mboka sasali, c'est regrettable. Même à temps, mon zamboka tant qu'on zara na position, abandé ko finga finga bongote, mais et pas na bango ba moni échec, place nyon so bazo le kan, échec sur échec, ba komia wana koma, peuple goma tracé et la kisi bango ke, ba lingi bangote, bazo zela, le wen de Dieu, oy a lingami, na mboka na e, akoma po ba yambene sengo, tala siko nenge, makamo, ba donne nenge zopesa. Tala nenge ba donne zopesa. Peuple congolaise, peuple congolais, bozala ini parce que moment ya campagne boko yoka makambo ebele moment ya campagne bako promettre bino makambo ebele toza na mutu moko kaka le wen de Dieu oyaza Fatshi Béto toza simanaye parce que yende bozomona jusqu'à la preuve du contraire yende azobundela mboka ni teteye na minute mboka na biso ngake katana ni teteye na minute ba dongolo miso balingai ba kota. Alors, nazo yebisa peuple congolais vraiment bazala vigilant na makambo yo ya ba propagande bazala tellement vigilant. Vigilant sur vigilance. Mm-hmm. Ne yango wana monsieur le journaliste. Merci. Bernard, oui. Dernière information. Dernière information na biso ezaka ke ya koloba fotokota makambo ya élection aussi ya campagne. Oui, fotokota to boite. Ça bazo belta ba plein ba plein. Ya wapi wana? Ah, tomoni, ya wapi wana? Tomoni le candidat Marte Fayou, la belle plaie qui s'engagne. Tomoni docteur Mukwege Kura na Bukavu. Hein? Plaie! Ah! Tomoni l'homme, le candidat numéro 3. Mm-hmm. Moïse Katumbi. A Salinini. Beni Boutembo, plaie à craquer. Naebiso, messieurs les journalistes, je vous prends au mot. Naebiso, vis-à-vis na batono tu koloba. Yekutune, naebiso, yende koutou Lionel Messi. Lionel Messi. Yoka, wane za ba information na yo. Tuna rande biso. Biso bato yo toke na terrain. Omoni bato na uchiko lo baliboso wana. Batu wana. Basombinde batu. Na ye biso,
avant malouvu ngana koma na stade afyawa na ebiso na 100 personnes ya pamba ezaki na ngona ne kokite na 100 personnes ya pamba yaya batwana basomba mina bo yo na mbongo yo zela sikota mu fatimu kwa ntombola okitawa zela sikota mu kwa ntombola okitawa yaya okokamwa na ebiso photocopie na original ezala ndenge moko te photocopie na original oui oui yaya Oui. Moi, Bokonzi, parti à population moko et yambie très bien. Oui. Mais toi, moi, ni parti, mon sousou. Parti, nini, l'oba clairement, yaya. Je suis parti à population à Kindu. Toi, moi, ma vidéo, papa. Oui. Tu as une vidéo, Ango? Oui, non, mon aki. Toi, moi, comment, papa? Ils ont rejeté le président Nabiso. Il va rejeter par rapport à Nini. Bazolo banini. Tu as compris tout ce qu'ils ont dit? Oui, na sina landango. Il y a au moins une affaire à Kindu Zaini. Atmosphère ezalaki mabe. Ah, malgré l'atmosphère wana ezalaki mabe, tala ndenge ba papa na ba mama balala ki suna nda côté. Bango tout na ebiso République nyoso au nom de Dieu. République nyoso. Simamu kwa ntombolo. Faut pas mentir au chef. Ne tete climat ndeza ko moni mikolo to na ba période ba mbula. Moule zono kano koza bao ba beli ba kokana bango ba mbula te ya Fayulu na Kisangani Fayulu omoni ba na monaki okay omoni mukwege na Bukavu ya mukwege pe na monaki nana ba koresponda kuno Beni Butembo o katumi kutu yende zero na zo yebisa na yebisio mutwana la kami fin de cet entretien mutwana ala kami Bernard o comprendre mutwana ala kami papa na ebiso na minito yo za o komona nenge tang facha o nyata mabelao o komo e ko za la ville morte malufu angazo le kabi lungwa nana ba video lungwa to ebiote bimakuna kutoza oza italien to ebika mutu moko ba mama ba osala bona ba papa to ebika boy Numéro 20, mon compte mon le wen de Dieu mon mai ba nana ba vidéo awa. Merci. Ba tunyoso ana numéro de téléphone. En tout cas, na ebiso ba osana bango campagne pamba. Mesdames et messieurs, nous sommes merci nous avoir regardé numéro de téléphone. Nous sommes sur +243 Kodamboka 994 28 60 67. Kaka na numéro ana Eza sur Airtel Man. Na numéro mosusu eza na MPSA eza 0 81 36 50 364. Merci. Donc mutunyo so roza animé na bonne foi ya ko sunga sunga biso po msalo ekende liboso kaka na ba numéro wana lisungi na ekosalisa biso. Bye bye. Bye bye.